Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Tek Tek mama ya Siba Mutombo. Bandeko balandi ya Congo Check Check eh, TV, napesi bino mbote, ngai wa bino cœur sensible, eh. Nakimi lisusu mbangu kopesa mon boss eh, Sibu Mutombo zwa mbote euti na cœur sensible. Nake lisusu mbangu na ville ya Arene kopesa Wadani Mbamu Kolo Versas papa zwa mbote euti na cœur sensible. Wana soki nabosani mama na ngai Jeanne Badioko na Angleterre, namemi mpenza lisumu ya monene. Mama Jeanne Badioko na Angleterre, zwa mbote euti na cœur sensible. Cœur sensible alingi bino mingi mama na ngai. Nake lisusu na ville ya Cologne, mama na ngai bienvenue mama na Robi, benga cœur sensible okoyeba ntina nalukeli yo wana mpenza. Soki omoni video oyo benga cœur sensible. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote vraiment bipai nyonso bozali. Na bandeli te me bopesaka nga nde esengo ya kopesa bino mbote ata 1000 fois ekekute ngai rien, puisque boza ba abonné oyo bosololaka bien. Chaîne na biso eza chaîne moko ya ba responsable. Chaîne na biso na ntango bato bazokota na chaîne bazomona biloko moko ya bien, toza koéduquer masse. Sikoyo museleke te nzinzi ligorodo oya kokotisa bosoto na Congo Check Check, vraiment ekosimba te. Comme nayokaki souci ya mama moko abengaki abi cœur sensible, nazali na mai na misu. Nga natuni ye pourquoi mama oza na mai na misu, alobi ete seule chaîne totikala nango na poto oyo ya bino. Soki nawuti mosala nalembi nabwakisaki kuna natala cœur sensible akotisi nini, vraiment epesaka ngai soulagement. Me na ntango tobandi komona bambeba moko boye bosoto, po biso tozoya vraiment mosala, mosala nde mosala. Ngai nakosala te, nazokalinga mbinzo ale nabandi komifilme, mosala nde mosala, toyoya mosala oyo eza ke communauté na biso congolaise ezwa moins un plus. Et puis ba foyer ndenge eza na poto boye malili ba craquage tout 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 ba problème, ntango akotala na Congo Check Check azwi moins un plus nde yango mpenza biso toye na kati ya Congo Check Check, toye mpenza nde mosala bablaki te. Omoni soki moto aye na réseaux sociaux azangi mpenza mayele ya bomoto, azangi idéologie moko boye, azangi bomoto normal, abanda kosala n'importe quoi. Na ntango azangi lisolo akoki kobeta ata lisolo ya nzinza te maka likolo ya kaka, puisque bomoto eza te, réputation ese ebeba. Me ngai cœur sensible na ye nde kosala mosala, mosala nde mosala. Sikoyo na ye na likambo nini bandeko na ngai? Cœur sensible aye na pokwa lelo bandeko, omoni eza na likambo moko te e oyo eleki monene mpona kozala silence. Na ntango yo oza na silence bandeko, kati na yo eza fingwa monene oyo ekoki kofiakula mutu, mutu mpe akoki kozwa correction, mutu mpe akoki kokota na mabele na kati ya silence. Eloko nini naloba bandeko na ngai, na kati ya bafoyer, na kati ya famille, na baville, na baeglize, bandeko na ngai, ntango yo omoni mutu abimi pomba, ntango yo omoni mutu aza komimona ke asombi likolo na se, mais na réalité aza rien, mutu moko boye soki ezalaki réseau sociaux te na mabele ya bakoko akoki kutu kozala pembeni te, mpo aza mpenza eloko te, salite moko boye. Ntango yo omoni mutu azoya pembeni na yo bandeko, zala na silence. Nalingi naloba nini bandeko na ngai? Nayebi na ville oyo nabandaki kovanda, ntango nalobaki ete bamama leki na ngai bafandaka na Paris, nga wana bakabeli ngai jeune garçon, nabimaka na ye me libungutulu tala likofia ligorodo Nzoka na mokili so oza kitoko, moto atali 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 abambeli likambo ekamusi bato na ville nanga kutu bazoseka, donc moto aliboma kutu nsima. Bandeko, na ville oyo nabandaki kofanda kaka awa na mboka Balima, bandeko, ezalaki ville moko moyen napesa yango nkombo eza te, mpo bakoloba ke eza na mwana moko ya 16 ans awutaka kuna, azalaka na cœur sensible. Odendi ndeko, ozangi ata itinéraire ya cœur sensible, bilobaloba ezanga ntina, mokili bazoseka yo. Mpo biso toyo koloba nde na Congo Check Check, toyo kopesa un plus na communauté na biso. Yango bandeko na ngai, na ville oyo tobandaki kofanda wana, ezalaki na policier moko boye, azalaki mpenza motu mpasi na ndenge akosakana te. Policier wana anyokolaka bato mwindu vraiment na ndenge akosakana te. Donc ezala kutu mutu mwindu aza na kati ya vola, bandeko na ngai, akokende kotelemisa ye, abengi bapolicier mosusu ata 10 voiture, baye batala mpenza soki ndeko oyo azali na permis. Donc policier wana azalaki policier ya alima. Bandeko na ngai, azalaki na comportement moko bizarre. Nini eyaki kokóma, bandeko na ngai? Nzambe ndenge alalaka na ye te, afrapaka bato nyonso oyo ya mitema mabe, afrapaka bato nyonso. Kutu Bible elobi: tatola eloko oyo omoni, eloko oyo oyebi, eloko oyo eza ya solo. Na ntango yo ozotatola bilobaloba, eloko oyo ezali bongo te, eloko oyo omoni te, oyebi mpe te, ndeko, okoya kokufa liwa oyo bato nyonso ya bakongole bakosepela na liwa na yo. Ndeko policier oyo, bandeko na ngai, ezalaki mpe jour ya mosala. Na kati ya mosala na ye, bandeko, aye kosala discussion na ndeko mosusu. Bandeko na ngai, ezalaki mpasi mingi. Discussion nyonso oyo policier wana abandaki kosala, ye nde moto abandaki koprovoquer bato. Ndeko papa wana azalaki d'origine italien. Bandeko, asalaki ata eloko moko te na kati ya biro, na kati ya ka na bango. Bandeko, mwa likambo ya moke, policier wana oyo abandaki koyokisa biso mpasi, bandeko, akamati munduki, pan, aye koboma moninga na ye na kati ya mosala, na kiti kaka place wana afandaki. Bandeko, esalaki mpasi. Eza lisolo bapesi ngai te na viva yango wana. Nauti kokóma sika, ebangisaki nga kutu. Ngai yabi po ntango yango oyo, bandeko, oyo toye na kati ya bureau, policier abomi moninga na ye policier. Bandeko, oyo biso na mabele ya Balima tobengaka polizei, vraiment, oyo na mabele bakoko babengaka bambila, mbila abomi mbila. Bandeko, nini eyaki koleka? Ntango nazoloba ke silence eza eloko moko ya makasi na kati ya vie ya moto, bandeko, linga moto amatela yo, linga moto apiolola, linga moto asala n'importe quoi mpo na nkombo na yo, linga moto amisala soki ndenge nini, bandeko, yokanga mbanga na yo, ça coûte rien. Eke donc ekebaki so eloko te, ekezango so eloko moko te. Au contraire, communauté congolaise ebele bazobenga soki bamoni cœur sensible te, 2 jours baza na malade. Faut kaka bamona cœur sensible. Bandeko, eloko nini ekomaki? Botire attention. Ndeko oyo ya policier, ntango abomi moninga na ye, chef oyo ya likolo, bato tout, il fallait bacondamner ye, il fallait baloba ne quelque chose, quelque chose. Bandeko, balobaki na ye ata eloko te, batuni ye te, basali komi ya rien. Bandeko, policier oyo eleki un jour, deuxième jour, convocation moko te, moto azotuna ye te, eloko te. Bandeko, Nzambe ndenge asalaka makambo na ye na bato oyo bapiololaka, aza komimona neti aza eloko, nzoka aza eloko te. Bandeko na ngai, silence eza bien. Ndeko policier oyo ake na ndako moko boye inachevé kuna, ye moko amitie munduki, pa. Pourquoi, bandeko na ngai, moto atunaki ye te? Charge wana, ye moko akei, amibomi. Bandeko, à partir ya jour wana, ayebake force ya kozala na silence, force ya kozala na silence na kati ya mokili, ata na kati ya foyer. Bandeko na ngai, zwa kaka exemple ya mwana na kati ya ndako. Bandeko, soki obengi mpo mwana na ngai ya liboso na nkombo kitoko Epaphrodite, parfois nabengi Epaphrodite, viens mpe natindi ye eloko, natuni ye eloko: pourquoi, par exemple, oye na retard boye? Mwana atalinga kaka boye, alobi eloko te. Tozalaka na réaction nini? Nazoloba na yo te, silence eza eloko moko do, eza munduki moko ya makasi. Ndeko polisi wana, bref, amibomaki. Bandeko, nake na likambo mosusu oyo mpe ngai moko motu namona. Moto abeteli ngai te bandeko, makambo eza na mokili oyo. Ezalaka na couple moko bandeko, kaka na meme village wana tobandaki kofanda. Nabengi yango village puisque ntango nawuti Afrique bandeko, village moko ya mokie. Ngai nalobi, ah, Kinshasa na ngai natiki bandeko, oyo nini? Nabayaka mpenza poto. Yebaka balima soki balingi banionga yo ko oye sika, bakokende kotya na village moko ya moke, bino moko ya bato mwindu. Na village wana bandeko na ngai, ezalaki na couple moko boye bazalaka wana na ville oyo elandi, bazalaka mpe kaka bacongolais. Me nzoka ndeko mama, bandeko na ngai, akendaka na ye vie ya sese, azalaka na mobali mosusu na libanda. Bandeko, salasala na yo, un jour okozwa lifuti. Ndeko mama oyo mpe akontinua kobima na mobali wana ya libanda. Papa ayebaka te, subul papa eloko te. Papa soki ntongo etani, ake mosala, azongi, ake mosala, azongi. Sikoyo eza na jour mosusu akendaka mosala, bandeko na ngai, ya minene ekweyaki kuna na mosala. Ndeko papa abandi koleka libumu, diarrhée ezokangama te. Mokonzi ya mosala ayebisa bi papa fo ozonga ndako. Hey, etumba ye. Ntango azongi ndako, bandeko na ngai, afongoli ndako, akuta mpenza mwasi na ye na mobali mosusu likolo ya mbetu oyo bango balalaka. Me na mutu na ye, na makanisi na ye, bandeko, azalaki kutu na likanisi wana te ke mwasi oyo akoki kosala nga makambo ya boye, rien, puisque amonake mosantu. Bandeko na ngai, nini eyaki kokoma, balandi ya Congo Check Check TV? Ntango papa oyo afongoli chambre, akuti bango mpenza ndenge bato oyo batanga mingi, mpo na poto moto atanga te azalaka te, surtout na bareseau sociaux, bato nyonso kaka bakenda na bacampus, bato nyonso donc batanga mingi. Ndenge balobaka ke aye kokuta bango mpenza en fracas de lit, bandeko, ezalaki somo. Papa oyo afongoli chambre, ntango afongoli chambre, amoni mpe mwasi na ye na mobali mosusu likolo ya mbeto, mpenza bazobeta nzango na ndenge akosakana te. Papa oyo asalaki menace moko te, akangi lisusu chambre, aluki eloko ya komela na frigo, ake afai na salon. Bandeko, abandi komela mwa koka na ye oyo ezalaki na frigo, afongoli televizio, azotala. Bandeko, epai oyo bango babandaki kobetela nzango, bavandi kaka kuna na kati ya chambre, silence. Mobali alati pantalon, bandeko, afongoli porte, abimi. Mwasi mpe aye kotikala wana. Bandeko, nini elekaki? Bandeko, silence ezali force ya monene na kati ya vie ya moto. Bino bato boza bacouple, soki omoni mama alobaka alobaka, ntango ye azoloba komi na 100, yo dose na yo. Soki omoni ke papa aza moto ya bilobaloba, mama zala na kimia, okomona mbeba moko ekezala te. Ndima babenga yo bolole, ndima ye abima gank. Me baganke ebele bakota na sa mabele na bilobaloba oyo ezanga nango ntina, mpo kaka mokili bamona yo, mpo kaka yo osalela mokili. Eza yango trop tard te, toza kaka a na se na moi oyo. Nini eyaki kokóma, bandeko na ngai? Mama oyo batuni ye te na mobali na ye. Soki premier jour mobali atuni eloko moko te, mobali amoni lokola eloko moko eza nango te. Mama oyo alami mpe biloko selo ye, akanisaki soki apesi papa, papa akolia te. Papa alie, esili. Soki ye mama bana basengi mbongo, ayebisi ye papa ke bana bazoluka mbongo. Me papa mpe atie liboko na poche, apesi. Papa azalaki na kanda te, eloko te, atuni ye eloko te. Sikoyo nini ebanda kosala, bandeko na ngai? Mwana mwasi oyo akomi na pasi na motema ya kosakana nango te. Yebaka mobali mpenza oyo apesela yo mbongo na famille na yo, abala yo na église na leta, aye kokuta yo likolo ya mbeto, atuni yo ni a ni u. Bandeko na ngai, eza fimbu moko ya monene koleka kutu oyo eza ke ntango akutaki bango ndana bitumba ebandi. Peut-être mpe mobali oyo adiango wana ya sorodiongo alelaki kozwa mbeli, acubi mobali ya bato mbele na miniti oyo aza na sa mabele. Bandeko, nini elekaki? Kaka bongo, papa na ntango awuti mosala, avandi na ye, azoloba na eloko te. Me ye mwasi soki atuni ye papa, papa arépondre ye bien mpenza, neti kuta eloko eza te. Bandeko na ngai, nini eyaki kokóma na 4e jour? Mama oyo akokaki lisusu te. Bandeko, ntango papa awuti mosala na poko, aya kokuta ndako ensemble vide na mathématique. Mama oyo akangi bisaka, aye kokende. Yango wana balandi ya Congo Check Check TV, nalobi force ya kofanda silence ezalaka force moko makasi. Ntango mutu abimi elombe, botika ye abimi elombe. Tomonaka bato oyo bazalaka na mbanga makasi bakenda wapi? Bato oyo babandaki ko na ntango azoloba lokola alingi adeplace ngomba, bakenda wapi? Vie eza molai, bandeko na ngai. Nini eyaki kokóma lisusu, bandeko? Libala oyo ekendaki molomolo. Papa oyo na silence na ye atikalaka na bana na ye, abokoli bana na ye très bien. Mama oyo, epai oyo akendaka, mutu moko mpe te atuni ye. Papa oyo wana oyo akangaka mwasi na likolo ya mbetu, famille ya mwasi bazobenga ye: "Papa, nini bozala su na mwana na biso te?" Puisque ye moko mwana, moyen aloba na famille na bango ezalaka te. Papa oyo abandaki korépondre ke: "Nga naza na eloko naloba te, naza mpe na problème na mutu te." Bandeko, mama oyo epai akendaka, abalaka lisusu te. Susi eliaka ye nzoto, ayaki kokonda mpe akufaki. Force ya silence. Nake lisusu, bandeko na ngai, totie kuna. Boyebi histoire ya Foreman. Foreman azalaki moto ya makasi. Foreman, na ntango aza na babe yango nini, na ring, soki ring, na ntango aza na ring wana azobunda, bandeko, azobunda, bandeko, asala 39 combat, aganya kaka, ayaki kopola ata na combat moko te. 39 combat abandaki kogagner. Donc mutu ya makasi, nani akoki ye? Elomba mobali, donc mutu ya makasi, nani akokaka Foreman? Abundaki na bamboka oyo ya minene eyebana, abundi kuna na baÉtats-Unis, partout abandaki kobunda. Donc 39 combat, moto akweyisaka Foreman azalaka te. Sikoyo nini elekaka, bandeko na ngai? Na 40e combat, ntango yaki kobunda na mboka na biso RDC oyo nalingaka mingi, bakendaki kobunda na Ali. Bandeko, moto ya makasi ya engambe oyo amonaki ke asimbi likolo na se, Ali ayaki kobete likofi, Foreman mpenza ayaki kokweya kao. Tala, mutu awutaki, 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 awutaki ntina 39e combat, bapila ye te lokola ye azalaki elombe. Ndenge moko tozomona na kati ya baréseaux sociaux, elombe azalaka te, puisque mutu nyonso na mbanga. Tozosala boye, tozolobela boye, rythme ya chaîne na biso, moye totengimisa yango eza te na banzinzi moko ya pambapamba. Babone, botika banzinzi wana batelema likolo ya niei, botika bafruits wana babanda kotambola. Bino moko bozopesa conseil, ngai nazopesa conseil na bamami ngeni, bana oyo ya mike mike oyo bazoswala na poto, kimia ezokota koma. Ngai nakokɔta na buzoba, nakokɔta na soi-disant. He, ngai vraiment, ndenge naza boye, cœur sensible, lupemba oyo nazwi na pasi boye, nandima kosala rando na dessin animé moko boye babimisi na Bruxelles, mpo babelge ba, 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 basali film moko boye ya dessin animé moko boye. Na ntango azotambola boye, azotya makelele ya pamba. Donc eloko moko te. Ngai nakoki kosala rando na dessin animé te, jamais. Kobima oyo ngai nabimi ya pasi, gosi na ngai aniokami mpo na kocorriger ngai biloko ya mike mike. Sikoyo ngai nakaba bavie na ngai na dessin animé? Jamais de la vie. Oyo nyonso akoluka rando na réseau sociaux na cœur sensible, okozela trop trop. Nakotikala kosala rando te. Bima na marque na yo, zwa bavie na marque na yo. Vraiment, mokili eseki yo, mokili etioli yo. Nzoka bato mosusu, ntango ezosopa bango, baza komiyeba te. Yango wana, bandeko na ngai, cœur sensible, vraiment nasuki na ngai awa. Lisolo oyo nabeti ya kozala kimia na vie eza malamu mingi, ata na kati ya bafoyer, puisque Bible ekuta elobi na Proverbe 10 19, elobi ete: "Celui qui parle beaucoup ne manque pas du péché." Nde yango wana, yango na ntango omoni fourmi moko boye eye komatela yo, kamata fourmi wana, pupola. Ntango yo omoni muselekete moko boye azwa kotambola pembeni na yo, kamata muselekete wana, puse mosika. Bandeko na ngai, borepondaka bato te, puisque na mokili oyo toyaki mboka mboka, toyei kokutana nde awa na poto. Oyebi, na poto tokóma kozala liboka moko lokola midingi ya pondu. Eza na bato mosusu na mabele bakoko pembeni ya boye, bacœur sensible boye, azali boyi mpo aya kosokola bilamba. Bandeko, silence na vie ezalaka bien. Po chaîne na biso ba abonné baza ko insister que seule chaîne totikala nango tozwaka mwa un plus ezali oyo ya Congo Check Check TV. Yango nde makambo. Cœur sensible nde makambo. Bandeko ngonga moko koseka omoni nzoka museleke te azalaka soki atali boye amoni mpenza ke moto wana atonda bote atonda nzoto eloko ya kofinga eza te omona kaka yo mama oyo mokili baoseka yo me bana oyo ya baojana wana oyo baya ba 12 ans ba 13 ans ba 14 ans tokobenga bango banani baza bamama te mama eza injure te mama eza injure te eza ndenge lokola biso tozali babantu mutu oyo azali mwana mwasi bakobenga ye mama epuis ngai napesa mbula na ngai na réseau sociaux naza nakomi na 58 ans d'âge yango wana nde yango wana nde nde biso nde mikuli na kati ya congo check check tv 48 d'âge natikali na 2 ans mpo nakokisa 60 ans sikoyo nzoka moto soki azangi eloko ya kofinga aluka oyo asala boye oyo mama oyo me naza mwana mwasi naza mama tala kaka elongi oyo ya cœur sensible oyo eza boye nzambe akelango bien soki bapesaki dessin anime oyo oyo filme babelge basali wana bakamati kaka elongi ya cœur sensible bapesi dessin anime bandeko mokili mbele ezomela mai te yango wana nzambe merci na lola oyebaka oyebaka osali biso bato ya boye toza simple na mokili toyebi kosolola toza ba vantard te toza bien ozomona nzoto ya boye bapesa yango museleke te dessin anime ya bruxelles bandeko akobanda kolata bakiloti moko na ndenge akosakana te me biso bato oyo toza na banzoto ya bien pose okomona nzambe ayebaka yango na bombi robe ti na se me na ntango elamba eza mokuse kongo check check fo ezala bato nani mabala ekokufa eh? me okomona biso bato ya boye oyo nzambe apesa biso présentable moko boye toza babouche be toza bato ya lolendo te tofingaka te totyolaka te antuka ya solo natuna kutu ata ndeko moko ya mobali nalobi eske nzambe asala sekre moko boye moto ya mabe sesir amiyebaka te mpo nayebaka mpe ndeko moko boye ngai moto asalaka dirigeante na ye azalaka mokolo na ngai ndeko wana azalaka na elongi moko bandeko bolimbisa na kela mutu te elongi mpenza ko lokola ndenge kaka ezalaka soki makako abandi kotya produit awa eteli kote oyo e, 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 esali soki nini ndenge wana me yaya wana azalaka na lolendo moko ya kosakana te yango wana moto ya mabe amiyebaka te c'est vrai vraiment nzambe merci osala secret wana puiske mutu nyonso ya elongi mabe soki amitali na kitalatala aza komimona mpenza ke eh, ngai na kitoko eh. mawe yango wana bandeko na ngai force ya kozala na kimia force ya kotikala bouche be kokanisa te ke na ntango yo otikali bouche be mokili bakomona ke eh, mokili bakomona ke yo oza elombe te tika moto aza komimona elombe tala foreman bakweyisaki epa ali na likofi moko me atambolaki bamboka ebele ebele epuis ngai nayebisa mokili nayebisa bato ya congo check check nayebisa monde entier mutu nyonso oyo atushaka nkombo na ngai na likambo oyo nasali te na likambo oyo nayebi te nzambe mutu, mutu wana akotaka na sa mabele swati azwaka likama moko monene wana mutu nyonso akotala video oyo bokoma date ya lelo puiske toye te na, na, na réseaux sociaux imbécile moko boye mal éduqué museleke te dessin anime moko boye ezoningana ningana aya kominimize bato na likambo kutu oyo eza e, na mémoire ya mutu te banda botama asalela yango te yo oyebi age nga nasambela yo nga nasambela na age ya 14 ans batemoin bazali ville mobimba oyo nafandi bazoseka yo yo moko omikomisi omikomisi zoba vraiment bandeko na ngai euh, ya congo check check eza na ndeko mama moko boye na bruxelles oyo aza lokola museleke te dessin anime ya babelge kutu eza bien dessin anime mpenza oyo basalaka na, na rdc elongi eza ndenge wana donk lokola miyebaka te kaza mabe vomie kutu kotala ata kaka ya niau ma elongi na ye te elongi wana bandeko na ntango yo ozotala yango otali yango mingi sukasuka fo sanza me moto aza komiyeba te moto aza komimona kaka aza bien yango yo mama oyo Yo papa oyo, yo ndeko oyo oye na réseaux sociaux. Check nde makambo na suki awa. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo.